Mardi ela muna mabota na bino bipai nyonso bozwami pona kolanda Mag FM tikete kimia kolo eingela o mabota na bino. Tofungola Mag FM pona koyebisa bino ke na commune ya Lemba population bazali kolela makasi na o etali érosion ezali ko déranger bango kuna na quartier Livulu boyoka bango na micro ya Enoch Mafuka. Na quartier Livulu, plus précisément na commune ya Lemba, population bazali konyo kwa makasi na érosion oyo ya munene ezali konyo kola bango bino moko botala érosion oyo modeli esali elakisi ke eumeli tango mulai yango ekomi ko déranger population na oyo etali insécurité ya kosakana te awa soki ekomi kaka 19h to pe 18h yebela déjà nzela ya ndaku soki bokoleka na mituka bomatisa deja ba glace na bino po insécurité o ezalaka awa ezalaka pasi mingi bakuluna babata makande na érosion oyo tangu bamoni bato babandi koleka babini babandi kokata kobotola bato biloko bino moko boyoka ndenge population elobaki na micro ya Mag FM. Bakima kuna ngambu na libenge wana tiba koya basali babundi basebisi ba machete na bango na prince awa apo bakati sikuna na ngambu bakoti na kasa mabulu wana bafulu wana ndi basala ni bazwanzela okima mbula soki ebeti même ata na moyo lekate ozobanga omoni soki ayo moso sombi potambola ngo komi kobanga nateka mikate place ona kangaka 17h na kangi na kenda kunanga place onde bazabo babotela batu biloko bazoboma batu baboka batu na terrasse full wana bomona na ngambu wana donc jete mokonza mboka ya kotalela biso likambo ya place eza mabe ya kosakana te bakuluna babimelaka na sekuna mokonza ya kotela biso likambo oyo atsa bampule awo eza mulili ya kosakana te à partir ya 21h babokeli biso mutu awa bazwi moto na ye bademaraka nango bakena ngo bakuluna wana bauta na ngambo ya libenge oyo ya malolo awa na sie awa so tokomi 20h événement ekomi kosalama tokomaka na insécurité ya otambo. En tout cas, ba autorité boyoki ndenge population eleli boyeba kotela bango nanu éclairage public awa po mulili pe o ezalaka awa yango esalaka keben civique babatama soki botie lumière bakokoma un peu soulager boyeba pe ko renforcer sécurité kotela bango ba policier bayeba kosala patrouille po bayeba kokanga ben civique nyonso oyo bayaka ko déranger bango awa boyoki. Direction Matakum na commune ya Masina ezali ya kobeba makasi population basengi na ba autorité baya kotalela bango nzela wana po bazali konyokwama. Direction Matakum na commune ya Masina sans fil ezali ya kobeba makasi bino moko botala tokomi déjà na saison sèche kasi nzela ezali poto mai ya salite kuna mupanzi population bazali koteka kaka na salite oyo awa bawewa ba chauffeur bakoma koleka na difficulté po nzela ezali nete kitoko te ezali kopesa population pasi makasi na ngambo mususu population eyaka kobwaka kaka basalite wana yango nzela ezali kaka bosoto o na swai tolobaka buchafu pona ngai kobeba nzela oyo eza bato bazana ba mapangu tout au long ya balabala oyo soko tali yango bien okomona keno lupangu nyonso eza na balabala babimisa tiyo libanda mai ebimaka nango ezala ya basani ezala ya douche nyonso eza na balabala donc tomata to informa la police aya ameka kosala musala na eme tomoni keno la police akokite chef ya quartier tokenda to informa ye chef ya quartier kutu donc ye ayaka ne kaka soki ayoki keno balingi bateka lupangu nde aye me oyo etali makambo ya nzela oyo akipaka te tosengi epa na bakonzi bakozongisela biso service ya hygiène oyo ekufa kala me balamusa yango ekozala malamu eza insupportable to lobiti to lembi bamsu akenda tie pa kokonani bourgmestre mais tozomona suite ezoya te to éviter tozosenga na ministre be gouverneur yo moko ayako kita parce que tozo sala makambo ya hygiène
nde tokoka mpe kolonga mpe na sali to eleki tala nelanga nde tozali pa bato mosusu ezaka okima biso ozaka na kati ya mai na kati ya potopoto c'est insupportable vraiment epe ezaka mai ya pamba te ya bawese ya badushe nyonso ezoleka awa soki mpe na commune esalaka soki ekufa na yebi te me nasengi na service ya hygiène ezongela mosala na yango basala mutu na mutu akobebisa balabala ya leta oyo bato mosusu basufri mpona bango azala sanctionné état de droit nde yango nde tozoluka tozali na posa na yango. Awa toko interpellé kaka bourgmestre topé chef du quartier bayeba kozongisa service ya hygiène na ba avenue topé na ba quartier pona kotia bopeto et puis toko interpellé pe population yemoko ayeba kobongisa esika azali kofanda po ba autorité ba kotika bandako na bango te po baya kobongisela bino po bino moko bozali exposé na maladie boyebaka kosala salongo liboso ya ba mapangu na bino pona kuevite bosoto boyoki. Ba mama oyo batekaka na rond-point Ngaba bazali kolela epa ya autorité bayeba kotongela bango wenze ya malamu oyo bakoteka na sécurité nyonso po bazali konyokwama. Enoch Mafuka azongi pona reportage. Ba mama oyo batekaka na rond-point Ngaba bazali kolela mingi na ba autorité bayeba kotongela bango wenze ya malonga po bisika bazali koteka ezali kitoko te bazali koteka na balabala oyo bazali exposé makasi na ba danger po mituka eyaka wana bazali konyokwa makasi po bisika bazali kotekela ezali ya propriété bino moko boka bango ndenge balelaki na micro ya Mag. Espace otekela te wenza leta ezala te toteka oyo eza lupanga bato yo totekaka so base biso wenza leta toteka tokoteka wapi ba wenza eza te yango moni toteka na biso na balabala po tolia na biso mpona biso moni nde toala ba parasoleil te po baobengana air nyonso tofandi na ata tofandi na biso na kimia te yango longo tosenga chaque jour pa tata Nzambe akota na mitema baprésident na biso balukila biso solution. Ah, comment ça que tu bana baolia te so oteka na nzela eza popula lupasi bapapa bazala misala malonga te rompo tozala wenze te esika koteka ezali te soki leta akoki kolinga aluka someli biso esika na rond-point asali biso marché lokola liberté tokokota tokei koteka. En tout cas bino moko boyoki ndenge ba maman baleli ba autorité bo trouvele bango solution bo tongela bango wenze ya sika oyo bakokende koteka na ba norme nyonso po bazali kofuta ba taxe na bango kasi condition oyo bazali kotekela ezali kitoko te ezali pasi lelo babengani lobi babengani bo trouvele bango solution po boye bazali konyokwama awa ko congolais avivaka na auto du jour soki oluki te okolia te bisika bazali koteka ezo permettre bango te bo trouvele bango solution po boye kitoko te ba mama baleli pe bazali kozela bazwa réponse ya malonga oyo ekosepelisa mitema na bango boyebela. Mai ezali bomoi kasi population bazali konyokwa masoki otamboli na ville province ya Kinshasa oko constate ba commune to pe ba quartier mingi bazali na difficulté ya mai yango Mag et s'intéresser na élément oyo. Lelo na Kinshasa pona kozwa mai ya régie des eaux ekoma pasi na ndenge ya defwa te. Po soki otamboli na ba commune mingi okokuta ba robinet etikala nango ba échantillon ya pamba kote mususu pe ba tikala jamais komona mai ya régie des eaux. Donc kini ya lelo sans forage mawa plein po okonyo kwa malokola nyoka. Yango soki otamboli presque partout okokuta forage to sterne do na ba parcelle mususu po soki ozeli régie des eaux la mukombo so azanga mokila okolela okozanga na mai ya komela batu misusu pe lokola toza na période ya mvula soki kaka mvula ebeti a charger mai na ye na ndaku po esunga ye na komela pe kosalela misala ya ndenge na ndenge yango tozali kosenga kaka na bakonzi ya régie des eaux batala nanu likambu oyo po oyo ezali manque à gagner po na bango pe ezali soni makasi komona mboka lokola RDC o ezali na ba rivière ebele
ebele pe en pleine capitale kasi population bazali konyokwama na o etali eau potable. L'eau c'est la vie ndenge balobaka okoki kozanga eloko ya kolia kasi mai te po soki olembi na nzala osokoli ata mai ya pamba okozwa courage. Boyoki boye tanenge chi tanenge sali kitoko te. Ba receveur ba koma na système ya kosenga kaka mbongo na se avant o mata il faut opesa mbongo kalizalaka bongo te yango to s'intéressa ki nango pour la réflexion oyo. Kinshasa makambo Kinshasa du jour au jour tokomona makambo ya ndenge na ndenge. Pona yango ba receveur bakomi na système ya mbongo na se mingi ezali ba receveur ya ba bus ba esprit de vie topé ba 207 oyo tobengaka esprit de mort bango bakoma na système avant okota na mutuka pesa mbongo deja na se pona nini bino moko boyoka ndenge balobelelaki na micro ya Mag FM. Paso moni biso ba receveur to so mbongo na se bino nde bobimisa ba carte bobimisa na ba matricule tozwa mbongo na se à travers bato ba carte balekaka ebele yango omona ke tozwa mbongo na se posto tozwi na se te essence tosomba litre na 3500 na omema mutu tio komisa ye peut-être rond-point ngaba qualité essence e consommé okoma na rond-point na mbongo no ya essence ekoki te autant de se retrouver na 4 personnes bata ba carte na 5 personnes bata ba carte moyen se retrouver exacte yango omona ke tozwa mbongo na se tozwa 14 personnes bien 13 misatu batikali bata ba carte. En tout cas, stratégie oyo ezalaka kaka mingi na ville province ya Kinshasa ba receveur ba pesi ba vi na bango pona koloba soki bakoma kosenga mbongo na se ezali pona ko éviter bato ba carte ba faux tête bato oyo akomata na kati po futa komi ko compliqué ye e komi makambwa. Toi tu me connais, moi je suis Yonani. Pona koboya babiloko wana yango bakoma na bango kozwa mbongo na se soki opesi mbongo na se te okokota pete. Pona yango tozo senga kaka na ba autorité baye bakocha mwa ordre po système oyo ebundisaka batu pe esalaka ke batu babungisa biloko miyibi bayiba bango na pression wana koto azolinga akota kuna azofongola sac moyibi pe ayibiye mwa ordre eza la côté wana pe na ba client boto sa musala baninga okoti na bis futa mbongo na yo po ezali droit ya chauffeur to pe receveur azwa mbongo oya musala azali kosala boyoki. Lobby population enyokwa maki makasi na o etali transport kasi mokolo ya lelo transport ezongi kasi memaki embouteillage population basepela ki embouteillage ndeza ki makasi. ata butu eumeli tongo suka ekotana lisese oyo emonisami na kati ya kini mboka makambo lobi banzela ekaukaki po ba chauffeur bazali na kanda danger baboyaki na bango kosala po tracasserie elekei ba agent ebele na nzela système mbota likofi en tout cas elekaki pe mwa mondelo ba chauffeur bakanisaki bakata mikolo misato basala te kasi yo ebi kaka système ngo pe ya kini ndenge zara na to du jour ba chauffeur basede mais babatami na sima réunion au ministre provincial à Salaki o wapi bayokani bakata grève wana pour na onyoko la population te bapesa bango 10 jours po te bazwa moyen ya kobongisa mikanda na bango kasi population sengo ezalaki que lelo na tongo transport yele na banzela soki kakoza mbongo na yo obimisi na poche okoti na kati ya taxi bus 207 toyas pepele e komisio yenda tikotozo kende kasi esengo mususu ezali bawenze ba classe en tout cas lelo mutazaki na difficulté te ya kokebisa eza que ministre provincial esengela fongola misu amekana nkotia mondelo banani basengeli kosenga ba document po tokoma komona ngweleki ba mususu bazowela volant na ba chauffeur ba client bazoganga bawewa pe balobi bazwaka te bazwi neti mukola lobi population nyokama ki po mbongo bafutaki eleki o bafutaka mikonyoso bawewa bavimbaki tolo pe bavimbaki poche mais lelo eza likamba milelo
mais population na ngambu na ye esengo ya tropo talaka nzela bino monde bozomona ngo kitoko. Jeune moko aboya na ye koyiba pona na ye kokata fumbwa kuna na quartier Kanluka na commune ya Ngalema. Henriette Futila pour un reportage. Tangu ba jeune mingi na ville province ya Kinshasa bakoma ba expert na kikuluna ndeko oyo na kombo ya héritier ye a préféra na ye kokata fumbwa kaka na cadre ya kala ingangu kala technique alamukaka 5h ake na gambela kosomba fumbwa après aye na wenze abongisi mesa na ye abandi kokata botala azwi fumbwa abongisi akati amoni mbele simbite abandi kopelisa mbeli na libaya cheke mbeli ezwi minu azongeli kokata fumbwa na ye avec précision bino moko botala ndenge akati yango kitoko koleka kutu na ba mama ebele boyoka communication na bandi musa o ko banda bo mwana atanye lango classe na sisi classe na musala oyo papa na mama bazate bakufa tikuna nazo continuer musala oyo musala ya osala ezate bana msusu bazoke no iba na iba te na ko yina mbungu ya fumba o na sisi class lelo oyo tamwa mobali ndenga okata fumba misala ezate kokata fumba eza misala ba ya base me koma sikona ba mibali do misala ezate yango okata na fumba aboyi na kikulu na olia yiba yango okata fumba ne kana wendi oyo ezali exemple à suivre po ba jeune na place ya kokende koyiba kata ata fumbwa te kana yo ata mai okozwa moyen de vivre boyende ezalaka ba bouteille ya plastique et commis civil province ya Kinshasa salité soki otamboli na banzela ko constater ba bouteille et commis lokola ba fleur na nzela. Henriette Futila pour un reportage. Lelo soki otamboli na bakwenyonso awa na ville province ya Kinshasa okozanga te komona ba bouteille en plastique surtout na bakaniveau na ba rivière donc ekoma nango soso pembe azanga kamboka te kasi ya pasi eza ke milangi oyo ezali pe moko ya cause ya ba inondation awa na Kinshasa po soki kaka mvula ebeti okokuta ba rivière misusu milangi edekore mai okoki pe kotambola likolo ndenge Jésus Christ atambolaka likolo ya mai yango to mituni kini bopeto ekenda wapi poto monaka na ba commune misusu batia ba poubelle malgré congolais a respectaka na ete yango tozali kosenga na ba autorité compétente ba mekana nukotia système oyo ya ba poubelle na ba kwenyonso pour permettre population akoka koboaka ka ba déchets wana surtout ba lekinzela po tozomona ata na babis okokuta mutu ameliji abwaki bouteille na se ezali malamu te po ezali kobebisa environnement tomona kana mikili ya poto soki mutu asaleli usage unique akobwaka na poubelle soki esika wana poubelle ezate akomemati na poubelle na ye abwaki me awa mutu ameliji avize mulangi na kanivo to na nzela bongo yebise ndeko boye ezali malamu te yoka réponse ngande mutu na kobongisa mboko yo boy eza malamu te na quartier Ndanu kopi ya Bwatu ezali kosunga population makasi transport na bango ezalaka kaka na Bwatu bolanda element oyo eza nango liziba ya Bethesda te kasi tozali bongo na Maya Njili o ezwami na 17e rue na commune ya Limete yango ekaboli ngambo ya commune ya Limete na ngambo ya commune ya Masina précisément na quartier Petro Congo tala awa yo muto mesana kobima na makadam pozo ya transport yeba ke ba misusu chubu na mai na kati ya Bwatu sumbidi kwanga pe ezomona na kati wana mwa 200 francs banini okatisi ngambo na ngambo 5 minutes kutebele kasi Maya Njili awa na quartier Ndanu ekoma nango piscine ya bana koto tala neti o chubu tandenga dini na kati ya mai ayambi baninga na e elongo enda bazali kokende mutabwatu kutu makambo wana etali ete azo continuer musala na e pembeni ya mai yango pe tobosani te insalubrité ya mobange etelemi wana po ba poubelle nyonso eyaka kobwaka ma awa leta atano likambo oyo tala mwana mobali oyo yazali bongo moko ya bai quartier Ondanu apeseli na bakondi Bwatu oyo yango esungaka pe ba famille mususu
na mutu nyonso aza na posa katisa so futi mwa 200 na yango sunga na mutu oyo aza responsable ya bwato qui veut dire eza na batu mususu bapesa pena comme tel te ba misusu omona kaka kolela donc ba difficulté pena eza ya trop eloko tokosenga na gouvernement basunga biso pena ya makasi soki moyen kotiela biso pont batieli biso et puis batela biso pena mpona problème ya makambo ya dikiawa parce que soki mai mati muke et mati il faut to sa nini to zindaka à chaque fois alors babiloko wana eza bien te. Quartier Ndanu ezali bongo quartier moko monene o ezwami na ba population ebele pe ezali na frontière ya commune Limete pe Masina. Kosala moi passerelle moko eko séparer les deux communes et ko faciliter transaction pe na kati ya ville ya Kinshasa ba o bayebela tongo bango bakatara déjà na kati ya boîte oyo bien que fréquentation ezali mingi te po ba kinwa mingi ba préféra kangote ba msu ba bangaka kozinda kasi bana mikende ba msu soka lati kaka moi liketa na ye to abeti moi zebula na ye adindi na kati ya mai ekoma lokola distraction po na bango ba parents pe esengeli bokeba la bosoto o ezingi mai o kasibana bazoyo kate bongo bakolo sumbidi kwanga kute tali bango te soka ngumbi mokongo aza ko luka kai na sentiment nyonso chubu na mai nde ekoma sumbidi kwanga awa esika se moko ya kozwa soin pe traitement ya malonga ezali na centre hospitalier Dominique Leker yo muto umeli na bokono kimambango kuna okozwa traitement ya qualité pe maladie no ekopakata. Fini makambu ya kokende ko se faire soigner na ba centre ya simandaku oyo ezali ko boma ba congolais mingi po mobange na hôpital oyo ezali na ba norme sengeli yangoyo. Centre hospitalier Dominique Leker eye kosunga peuple congolais azwa soin ya malonga na ndenge esengeli mwana Congo. Centre hospitalier Dominique Leker okokuta awa ba pareil ya malonga ya médecine moderne ya solo oyo ezali ko détecter maladie nyonso ebombani na nzoto ata ebombani na songe ya suki grâce ya ba pareil oyo maladie wana ekozala détecter. Awa bazali na laboratoire ya malonga kaka pona kosunga peuple congolais esengeli boyeba ke ba médecin oyo bazali ko traiter pe awa bazali ba médecin oyo batanga médecine na libanda ya mboka kasi baye ko pratiquer yango awa na République démocratique du Congo pona kosunga bandeko na bango bazwa soin ya malonga na ndenge esengeli na oyo etali prise en charge bomi tungisama te kokende libanda ya mboka na centre hospitalier Dominique Leker prise en charge ezali assurée. Et sengeli koyeba lisusu que centre hospitalier Dominique Leker ezali na ba service locaux la chirurgie, maternité, radiologie, kinésithérapie, échographie, endoscopie. Nyonso wana kaka po basunga peuple congolais ba patient na bango bazala bien traité. Na oyo etali cas d'urgence soki obeli na ndaku ozali na possibilité ya kokoma hôpital benga kaka ba numéro oyo po awa ba ambulance ezali bakoya kozwa yo tina ndaku pe babandi ko traité yo na kati ya mutuka tibo kokoma na hôpital. Makambo boye okomona ngo bipai nini soki na centre hospitalier Dominique Leker te. Otuningai centre hospitalier Dominique Leker ezwami wapi? Boki Mambangu na quartier Joli Park avenue Ring numéro 4 plus précisément na commune ya Ngaliema. Bokende na bino bikenda kenda te na ba hôpital ya Simandaku po la santé n'a pas de prix. Boyoki ozali moyembi ozali komitungisa obima libanda ya mboka pona ko enregistrer album komitungisa matepo studio liloba eye wana pona kopekisa bino kobima libanda ya mboka kende kuna ko enregistrer album na yo kitoko neti kaka okendaki na États-Unis.
bakolo kunga solution pona bino eye yo mutu ozali na besoin ya kobimisa album single maxi single kimambangu na studio liloba na 14e rue po kuna okokuta biloko ya mopaki c'est-à-dire appareil ya kanda studio liloba ezali na kalite ya kosakana te ebongo bakita ebongo bamikro okokutango esika mosusu te kaka na studio liloba awa soki okoti okoyemba lokola angelu po awa son erataka kutu te awa tobetaka na biso mopanzi te po nyonso ezali na kalite enregistre album na yo awa ebimi lokola outaki na États-Unis nzoka nde oenregistraki yango kaka na ville province ya Kinshasa na 14e rue na studio liloba awa ozali na tante ya kokende kosala mastering libanda po nyonso ezobeta madata na studio liloba kopanga na yo na oyo etali prix te a cause ya bapareil sophistiqué oyo ezali awa prix ezali nango abordable ofuti mbongo mukie kasi basaleli yo musala ya kalite oyoki boki mambangu na commune ya Limete na 14e rue industrielle numéro 23 na avenue Mulangi oza mobimba accueil ezali na ndenge elongo bani oyoki boyebele tokomi na suka ya Mag FM soki bosepelaki na édition ya mokolo ya lelo bopesa merci mingi na équipe technique pe rédactionnelle édition ekumbamaki epai Henriette Futila na nsima ya caméra tozalaki na Rabi Fuka yende mutu abendaki biso bilili kitoko makasi montage ekumbamaki epai ya Peta Francis elongo na Jessie Kanza bangonde mutu bamonte belema lelo kitoko makasi tokomi na suka kasi jamais tokabwana sans koloba maloba motuya oyo papa na biso apesaka biso chaque jour ateaka biso que nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre ilingi kolakisa que mutu moko te azali na raison ya kozala na esengo to pe alia mbongo na yeye moko tonke azali entouré na bato il faut kosunga entourage na yo kolia mbongo na yo yo moko te liaka na bato po ozala lisusu na mbongo nzambe akoba kopambola yo nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre wana malubaya maître Billy Malua Cléophas boyoki ngana bino tokutani mikolo ezali koya te